Réel Mambe, trois fois Mola, un journaliste très très intelligent de mon pays. Alors, Blanchard, tout à l'heure, namoni pe outi ko beta lisolo, vite fait que Fally Ipupa aza na Makila wana. Makila wana. Ah, Wenge, ah, Wenge. Alors, très récemment, il a, bon, je sais pas comment toi tu vas essayer d'analyser cela. Je sais pas si ce qui est un lapsus, voilà. Ou soit abetaki munoko to ndenge nini, voilà, tozobeta lisolo ya autotune. Alors, selon yo, l'autotune représente quoi? C'est quoi l'autotune? Nga ko musicien te, porte parole, tuna mama ba instrument musique. Nga faut tuna ba Olivier Tshimanga, tuna ba Fally, tuna ba Kibenzi. Ezaka nini nga tuno ba terme technique na ifasik na bandeli yango ndenge. Congolais somo ya belo ne botika ye. Polika somo ya belo ne ba bisi ba baketanga ba cours tu bozwa. Autotune elobi nini? Oya lobi ya yo kasi yo pe loba ya yo. Kotuna tele nini Congo osala mpona ngai, yo mituna nini yo kosala mpona Congo. Natuni likambo te, ye soki alobi totini, ye explique oyo ayebeli, botika ye. 1000 montre, 1000 heure boye te. Alors bolingi kaka 1000 montre koma na heure moko. Pesa bonsoir totalo na États-Unis, omona bino bonjour boye te. Te te te, tolobi boye pourquoi? Parce que nga aza directeur artistique te. Toboyi te. Ototini, tuna badirecteur artistique loko ye alobaki, tondimaka ko ye alobaki. Te te te, akoki koembarke biso boye. Non, moto ya mbongo akosaka te. Te te. Moto ya mbongo akosaka te. So tozongi, j'ai voilà, la traduction. Nayalaki te, nayebi yango te, nayebi yango te, nga nayebi te. Voilà, pour la petite histoire, autotune, eza instrument musique. C'est des instruments musique. Eza yoka oya wana boko yeda bafuna babe soko fo engera te yo. Te, eza un logiciel ya ko réajuster ba voix na kati ya studio. Voilà, ezala jamais un instrument de musique. Mais ndeko na yo mpe moninga na yo asalaki mwa lokola po puisque olobaki. Nalobi boye, balobi l'erreur est humaine. Voilà. Aza ye moko abitina nini alobelaki yango comme mpe akobeta libaku, monoko ezanga lokolo, mebeta mpe libaku. Me bino ti boloba, bino bolobaka biloko ya bien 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 na vie. Soki aloba bien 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 na vie, asala erreur na moko, tomona yango malamu, topesa chance ya leader monene na mboka oyo. Nalobi na yo, moto lokola François Mitterrand aloba la sentinelle, oyebi eloko Académie française esala, ekei ebongoli yango, elongo le sentinelle ekoma la sentinelle mpo na François Mitterrand. Mais pourquoi France ekoteli François Mitterrand, Congo bolingi okotela Fally te? Kaka po alobi ke Ata libanki si bosali yango, bino ya bino, ata libanki bosala, ata litonge si bosala, kaka ye moto alobi eloko moko, bomisi bamayele te, boluka te. Tant frère abaki rumba trap na ye, tondimaki bose rumba trap. So tolandela yango mpe, toso mpe ezalaka mpe te. Mais frère abi oyo nazobeta rumba trap, tondimi mpo ye moto alobi, asala eloko na sika. Wazeko alobaki proverbe eza verbe, tondima te. Wazeko aloba proverbe eza verbe, tondima te. Eza eloko na ye. Moto abaki lipa paine, toboya ye. Mosu abengaka pegon, mosu abengaka pex, eza kaka lipa te. Mais bino bolingaka ya Fally, faut bololuka bafaute. Tala kobongisa ekeko mingi, obuka ekingo. Exactement. Asalema. Merci. Bondima kaka oyo alobaki, bondima. Jésus kutu alobi na Bible, makambo nazoteya bino, bosalaka bafarisien te, bokontrolaka écriture mpo bomoni malamu, bozwa oyo mabe, botika. Jésus, Nzambe ye mo mokolo mokili, abi bozwa, botika. Madeso etika loso na ndako, madeso euti bilanga, bapai moko baye zandu, pai moko baye depo, pai moko bakomi na ndako, bamama baponaka mosusu te, mosusu babwakaka bango te. Oyo bakotaka na nzungu, soki mabe mingi, mai ya komatisa te, botika mai ematisa yango. Mais bolamba kaka oyo alobaki wana, tondima. Nga nandimi ndenge alobelaki, nalingi nanga distinction te. Très bien, merci. Je pense que cette émission fait énormément plaisir à celle que l'appelle Maman Florence Philo Zantoko depuis la France, cette dame de très très grand cœur qui est bien sûr l'une des partenaires également des amis de Réellement Memola. Ce moment tokenda kosala action kokende koaider babola ya Kinshasa, et ba Maman Philo Florence Zantoko atiaka mpe loboko na kati ya poche na ye mpe asungaka mpe mpo tokóma na kosunga mpe bandeko na biso. Na je fais aussi également un spécial clin d'œil à celui qu'on appelle monsieur l'entrepreneur au vrai sens du mot et au vrai sens du terme, monsieur Gloire Ngebe depuis la France. Je vois également Ngouli Kibonge, hein, Litungulu à Goma otali mwa sokomisi Nzambe. Je vois Doris Fimpa. la First Lady qui est en train de nous suivre en ce net moment. Et ils sont ici sur Il y a Vicky Fimpa. Voilà. Il y a Eli Fimpa. Exactement. Ils sont ici sur ce terrain. Là, je fais allusion à Monsieur Ridi Bonteke, un homme très géant. Pas géant en taille, mais géant. Voilà. Il n'est pas seul. Il s'est fait bien sûr accompagner de Pichou Mancia, le véritable PM. Je sais ce que je suis en train de dire et je contrôle très bien mes mots. Un réalisateur parfaitement pétri de talent et il le fait bien et s'en valait vivement la peine. Et ben Blanchard, je pense que tozo kende nako kabwana, mais à yambo ete to kabwana, on va essayer. Toke bien. Toke très bien. Voilà. Toke très bien. Très bien. Exactement. Bien payé là. Voilà. Parce que je suis bien personne d'organe là. Je suis très bien moi tikina blone. Je suis très bien. To continue. Exactement. Et ben puisque vous un natif il y a voilà, il y a Kintambo. Voilà. To mekobeta pe moi li solo ya banon wana oyo etekaki ntambo na ndenge elongo bani, voilà, ezala na badomaine nyonso, ezala sur le domaine footballistique ou soit carrément le domaine musical, je sais pas, presque na badomaine nyonso, mais que ça soit même la sapologie. Et ben si seulement si tu peux faire une différence entre le Kintambo de ces années bonheur ntango ozokola na l'actuel Kintambo, qu'est-ce qui n'est plus ou soit qu'est-ce qui s'est rajouté? Et c'est alors que tokomeka mpe kobeta mpe lisolo ya banon wana oyo eteki en bien lisolo ya Kintambo. Donc Kitambo ya kala na Kitambo lelo, il n'y a Les pas années 90. Il n'y a pas match, il n'y a pas photo. Divergence eleki mwa makasi. Parce que Kitambo eza commune mythique. Kitambo eza commune mythique. Kitambo nde berceau ya capitale oyo. Ce n'est pas pour rien roi Léopold II oyo azwaka colon na biso. Colon veut dire colonisateur. Colon na biso roi Léopold II oyo azwaka biso na conférence de Berlin na 1851. Oyo azwaka pays oyo. Bahonoraka ye na capitale oyo deux places kaka. Bahonoraka ye na capitale Léo 1. Baye kondima ye susu na Kitambo Léo 2. Kitambo nobe yango Léo 2 avec comme Kitambo Léo 2. Donc kombo ya roi Paul, roi Léopold. Capitale, obenga Kinshasa Léo 1, Kitambo Léo 2. Tous les communes etikali bapesa bango bakombo. Kasavu ekoma Kasavu après Dendal. Bandal, oh, Ngenge mboka sika. Donc tout ba cimetière mosusu ayaki nango, ba commune mosusu ayaki nango lelo te. Selemba cimetière. Selemba au cimetière. Lingwala cimetière. Makala. Eyalaki te. Njili eyalaki te. Donc ye moto azopesa bato, azopesa premier ministre, azopesa gouverneur, soki Vanderbourg ayalaki, soki Vander nani, azopesa baaccès na babiloko bazopesa po apesa zwa commune wana. Bosala commune wana. Lemba mpo bayelaka ye 20. Amisani na Ntamba na Lungwila bayele 20. Ndapesa bango mabele Lemba bosala quartier Bentelo. Ozobule alors papa nkomene bayaki deux, bayaki leki na ye Kinshasa oyo bana benga homme mystérieux abimaka mabota te, yaya Kipe Pierre bautaka Bakongo makolo baye découvrir capitale oyo. Ya ndo avanda na Shaniki. Lelo Shaniki babotoli yango mpo bourgmestre Ngalema azanga soni, atindaka bato bazwa mbongo na magasin Kitambo, bazwa mbongo na Shaniki, mais eza nango Kitambo. Na kamwa courage wana bazalaka nango. Donc bon, ekabwanaka parti ya Mobutu nde ekabwanaka, mais Shaniki papa so azosala kuna kombo nango Kitambo. Alors moto adécouvrir Congo oyo capitale okomene Kipe Pierre Muwumbu anovanda na Ngalema nde ayaki na baesclave na ye ya liboso Luka, famille Luka badistrictaka ntango sekana soki mokonzi akufi bakunde na 10 personnes. Soki Savona de Brazzaville, soki nani akufaka kuna adécouvraka Brazzaville, bakunda na 10 personnes. Ya kimi na deux petits nao, deux petits ne Lingwala na Selembao, ye moko Ngalema nde bakomi mpe baesclave pa ya Kipe Pierre, mais bakuteli famille Luka azali. Atango yaki mayele asente mwana ya Kipe Pierre abino mwana bakosente te, apesi mbongo abala mwana bokende vanda na coin kuna pa Mobutu avandaka. Yango bapesa quartier ti Ngalema po atiaki mwana eke evanda kuna. Sikoyo inte mayele azwili basili ne petit kende vanda na zambo ya Selembao wana, bongisa le petit ne Selembao ake vanda kuna kobongisi Selembao. Petit mosusu Lingwala ake kuna asalisi cimetière. Famille Luka edéclaré biso tomemaka yo banda kala, mais komo kotika biso boye nde sai bango boke esala kaliki kuna. Kan liki elobi liki muyaka ntanga yango mabe etikala Luka kaluka akumulaka kaka otanga kan liki te abengi yango kaluka etikala Luka. Eza kan Luc. Luc ya kan Luc net na biso mamba te mina nde moi tunanga matadi ma petit, mais excuse, est-ce que je cherche une fille qui s'appelle Torminé tala bino comme ne Temina. Temina. Eyaki mpe terminé, mais tata yango atanga yango mabe Temina nde famille Luka azwaka oyo nde bazopesa biloko ndenge azokabula mpe mpo na capitale oyo sardine na whisky. Mpo mela fo kati ya Brazzaville. Voilà. Bamisala à l'époque. À l'époque, oui. Bamisala nakomaki kokatisa trop nde gouverneur ya capitale alobi: oh, monsieur Van Beng, nini nini, rotation eza trop, hein? Rotation ya bacamion rapide na babato eza trop pendant le week-end. Nga na kolanda bango, ntango alandi, bakeliaka sardine, bakomi baliaka sardine nakomela whisky. Yango batiaki mpe sardine awa na whisky awa, ekomaka misi. Donc kasi ya misi tomela whisky na sardine awa na capitale. Tozongi na création. Alors tala soki Kipe Pierre ayakovanda na Ngalema, yango première commune na ye yango oyo. Kipe Pierre moto adécouvert Kinshasa, bayaki de na leki na Kinshasa. Leki na Kinshasa abotaka te, oyo abotaka komi na Kipe Pierre. Ya bawungu badéclaré te lelo biso nde baautochtone ya capitale oyo, mpo ndeko mokolo bango tu baza descendant ya Kipe Pierre. Bawumbu nyonso tout monde bazotekateka mabele na capitale awa, bokosalisa gouvernement, fo kobenga bango, parce que bawuta basala bango na compte ya Kipe Pierre, ya Kipe, parce que bawumbu baa na mboka te. BaFerre Gola, Ferre Gola na artiste Ferre Gola, donc mboka na bango yango oyo. Nde toyaka biso to nga Mwavuzi Mambo, papa Mokongo, mama Moluba, naza Kasai, naza l'unique porte parole aza na deux présidents, Kasavubu na Félix. Yango naka sagesse ya bapapa na ngai Bakongo, vanta ya bamaseba na ngai omona. Donc bato tu bala bamboka na bango, sauf baFerre baa na mboka te. Ferre Gola, mboka na bango yango oyo. Bawumbu, mboka na bango yango, à partir ya Kipe Pierre. Alors Kitambo ya commune moko mythique. Mythique pourquoi? Indépendance basenga yango spirituel et puis na physique. Ndenge ebembe tokundaka ebembe na butu, calcul libulu tokozwa wapi, miziki mpa nani, couleur ndenge nini na moi, ekomi kaka makambo tosolaki na butu. Oza comprendre ndenge moto asenga azwa biso indépendance spirituelle comme ne Boimbo Ambroise, électricien na Onatra. Mobutu akangisaki ye après oyo abotolaka roi Baudouin épée par roi ezali signe te mpona biso ke pourquoi eza mythique. Boimbo Ambroise oyo abotolaka roi Baudouin épée, de moto asengela biso indépendance spirituelle. Bakunda ye wapi? Ata bakunda na Kitambo, basukisi vieux bakunda ye. Kasi baye mais pas bakunda ye. Nalobi nga nakei na Turquie, namoni mpe bakunda mama Sante Maria. Nana besoin bapa na bango akolaka soki na Thessalonique, soki na Grèce, nazomona wana mpo suka lisolo na ye yango wana. Le 16 juin toketiaka fleur wapi ya musée mpana bango na mboka na bango yani bayela wana. Koma mboka na bango bayela batanga yango, ewa bora tokende na Palais de la Nation. Suka masolo chikicha chikicha eza wana ya Mobutu na Maroc, n'est-ce pas? Bakunda Boyimbo Ambroise oyo adécouvert asenga indépendance oyo na cimetière na biso. Soki bacimetière ti toza nango awa, Kitambo ebimi mythique mpo bakunda moto azwa lipanda, alonga so na bowumbu mpo tokóma bien. Makambo ti futa alonga na bowumbu, ye moto alongola so, bakunda ye awa. Donc commune ya Kitambo ya commune moko mythique. Tozala baprince, baroi belge, babelge basala awa. Toza nango, omoni ndako babengaka royal, ce n'est pas fait pour n'importe qui. Eyaki immeuble basala soki roi ayeki Kinshasa alalaka, soki aza te, équipe nde moto elalaka immeuble royal. Donc motu mwini okotambola te ti 18 heures, bakobenga na yo. Immeuble royal basala yango mpo na roi, neti ndako ya premier ministre ya mboka oyo. Po après président ya premier ministre, ndako ya premier ministre ya mboka oyo eyalaka wapi? Magasin Kitambo te, na station magasin Kitambo, ndako ya premier ministre na biso. Ndako ya président na Mongalema kutu, Mongalema elobi ni pa bapesaki semeki abotisaki mwasi mwana na biso. Nani apesaki? Moto Kipe Pierre anovanda. Donc Kitambo toya commune moko mythique, toya commune moko ya makambo tout, l'unique commune na Congo. Je dis bien et j'assume mes phrases, hein? L'unique commune na Congo eza entouré na 5 camps. Yo moko ndenge diame yalaka camp KTP, yango yango camp Luano, camp Chachi, camp Kokolo, camp soki Shaniki. To entouré na 5 camps. Commune kani entouré na 5 ya biso, l'unique commune na capitale eza na 4 voies fluviales. Place mwa point ezali, bato boleka te na mwa mai ezala. Okomona Lunda Bulundo, Makelele, GB, Shanik, Bandala aza nango te. Et puis l'unique commune ekangama na commune administratif Gombe, biso. Te, mais Bandal baa nango. Combien de mai baleka? Place nini, mai ekaboyi bango na camp Luka. Mwa mai mo eza wana. Mai ndeka sota leki na ye wana, mai mpo nini eza voiture elekaka, ata velo pine moko se eleka. Bandala aza kaka na Lunda Bulundu na mama Kelele te, esili aza na nini boye te. Kitambo moto aza na 4 pont Ngembo. Siko ntango bozokola? Obi GB Ngembo. Mont Fleury ngembo, Mont Fleury tolobaka mai ya taba. Pa bataba naomela mai Mont Fleury, mai ya taba. Ya so bindi bano bakomi groupe Moleka, tous les 90 personnes wana ya Moleka, kamada Mobutu. Mont Fleury Kitambo, Kitambo soki na Saint Luc Kitambo oyo basanimate basante naval Kitambo, Itex Africa Kitambo, GB Kitambo. Sikoyo koma Ngalema, olongwe na magasin Kitambo, osote bomba moke GB baleko bacodine boye oleki boye bale kaka. Sikoyo ntango bozokola, babotela biso plomb mpona nini? Mafuta Kizola ayi commissaire d'État ya mboka oyo. Leki na ye alandi ye bourgmestre Kitambo, leki ne mosusu bourgmestre Ngalema. Bayokani mpo toumela na pouvoir. Mobutu alinga biso fo Ngalema ekóma na biloko yango. Bakataka parti to Kitambo, basukisi na bakimbangisi te, baboteli biloko to batina na Ngalema mpo Ngalema ekóma na mbongo ebele. Mobutu atika wana bapouvoir. Ntango basali Mobutu acte wana, Mobutu abengi Mafuta Kizola: bino apesi yo quartier oyo, soki okoteka teka, soki okabula mapangu kabula. Koma Mafuta ekomi na ndako neti nga Blanchard, komi ne Jean Delvaux. Yango monaka Delvaux wana mobimba bakabele po abotolaka Kitambo. Sikoyo ntango bozokola, ma question est Delvaux. Ma question est celle-ci: ntango bozokola, quels sont ces noms là oyo bavanda valablement kombo ya Kintambo? Oyo neti ve sonnerie asala courage moko oyo abetaka mutu. Namona ayaki danseur ya Zaiko, azoteka journal na magasin Kitambo, asala effort ya komi président Nyoko Alongo na orchestre Nyoko Alongo, akomi président Nyoko Alongo, bakomi président d'honneur ya Zaiko, naki danseur na bango. Yo oyebaka ye personnellement? Mama na ye ya na mwasi, camarade ya mama na biso, asali 42 ans na hôpital ya maternité, camarade intime na groupe ya mama. So moto atikala, batikala mare Rosé, batikala mare Rosé. Naza na Delvaux, moto oyo papa na babi Ndombe atikala dibe, père Rosé, papa Paul Ndombe, moto atikala libale, mare Rosé, camarade intime ya mama na biso, aza na koma na Delvaux. Mame te aza na Bandundu, mobali na ye papa Debot, premier clavieriste ya Congo, moto abeta clavier, piano liboso na Congo. Mpo boyeba baclavier, boyeba mokonzi na bino te, bageze Chéri Sente, moto abandi makambo, bandi na piano, akomene papa Debot. Ye moto asala émission boyoka ntango bawendo na bacamarade na ye. Mwana Kitambo atala na commune, mwasi ne mame te moto atikala na mare Rosé, mama misato atikala sopa na so nani, mare oyo ya na sonnerie asala na maternité Kitambo. Mare asala maternité Kitambo, komona ya nive ma diza diza mamiza ye nde asali 44 ans, onde oyo tazwi passion 44 ans na maternité Kitambo, batikala 3 sikoyo ami intime ya mama na nga, ye nde ya na sonnerie, tata mo mama moko sonnerie, awuti koteka journal, danser ya Zaiko na film oyo batia bango bapatron minene ya 77 abinaka pembe na mbunda. Alongwa, akomi camarade ya Niwa, akomi PDG ya société ya Niwa, aye président d'honneur ya Zaiko, apesi bango cadeau, abomi orchestre moko engwaka ye, azwi leader na bango, ayene na Zaiko comme cadeau. Leader wana nani? Dido Yongo. So ndenge tazwa ye, asomba ye, apesi na Zaiko. Ve sonner omoni église ya missionnaire batie oyo ta ndenge ezako première fois yangi nango boye te, moto akomisa yango boye, kotya couleur na kati, kobongisa sonnerie. Po père nayaki pasteur awa na église ya missionnaire oyo, nga atangi première primaire ti sixième des humanités awa. Donc moi, histoire, Nzambe asungaka nga, nayebi yango te. Bazali mpe nani susu? Papa football na sport, vie Bingema asala sport te. Premier moto ya makasi ya Congo, Bingema asala sport te, makasi ya kobotama balabala moko nanga. Abeta ba 48 personnes, mita asisa bana isi neti kulu na asisi bango. Mobutu apesi asisa bana isi, baye 48, asisi bango kulu, bana isi basila, bana isi neti bakulu. Oh, toza nanu te, tozosubala bakupe, eza histoire. Ve Bingema, garde corps ya Sosoliso, oka zanga zanga na Bingema, zanga zanga na mama achekeleke chekeleke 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 chekele zanga, Sosoliso eyemba ye, garde corps ya Ngunza Carlibon. Asala sport te, mais mokuwa moko le basportif to baprêtre basala sport. Omete Magusi sportif, Edingwe sportif, Samsonite sportif, Magomba sportif. Ona moto asala sport te, mabeta basportif, mokuwa moko, vie Bingema. Donc moto akoki yoke somo mwana Kitambo okotala. Du point de vue intellectuel? Baza ebele, bato mayele baleki. Toza na Thomas Luwaka, déjà na deuxième primaire azoki etikanga na classe, son excellence. Yango so akabe, yango so na bureau ne, tana yaka na bureau ne, nakoti sans audience, bato bakanisaka neti moto mosusu eleki na ndako. Nase makambo ya famille, nase makambo ya famille ezoyoka na famille ya ndenge nini ozomonana te, famille bazodéclare ye nazalaki na audience te mpa na ye. Thomas Luwaka, banda tobotama na Kitambo, poste banda kotya bacardinal lokola ndako ya mbwa, ye moto akomisi lokola Belgique, poste ya Bujala. Thomas Luwaka, makadam ozomona oyo, oyo ozomona. Bana kitambo na kamwera tini ya biso, tina nini topesaka viala bavoi te? Makadamu tokoli, tomoni yango te. Banda velodrome ti okiti na se ti okomi na bakaluka, moto asali yango Toma Luwaka. Poste na biso ya monene oyo yaka na boulevard, ndenge koma bavite ni oza na Hollande, Toma Luwaka yaki bacarré carré moko jaune ebebabeba nango bo Toma Luwaka moto atiaka. Oyo ya biso bino na lettre ofungola bo na lettre Napoléon akomaki ezalaka na kati. Ye moto alongoli yango, akomisi neti bakangisa bafoto kuna, bato bakoma neti zwanga mbimba, parce que kata osuku poste omala wa Belgique, son excellence moto ya mayele, puis moto aza aciviste kaka neti nga moti nalandaka mwa. Oye aza je connais le Congo. Nga activiste kaka. Exactement. Mpo vie na nga a mystique et puis todéveloppe na nga, atala ngai mosaka wana lokolo moko na nga nga bimi elengi na moki ezwa ndoi. Siko na makambo ya olata na Kintambo. Simon Mbongo towana, Simon Mbongo vie na biso alati trop, yalakisa so kolata na baya na nga bajuna mbafu, ye ndo alakisa so mpa na bango. Tala, omoni zelo ozomona na so oleki yango mpa na bango. Immeuble ozomona, immeuble ya monene na Kitambo, mpa na ye na mai ndono. Là, nous sommes dans les années. Yalati trop, aye banete fo bane ye nde bilamba ekoyeba banene viale olata nde na Kini, basape mosusu basape na Poto, mpo na Poto mpe ezala mona omesani na toilette ya neti omema velo na Kini, movandeli kive na Poto ya premier jour, omoni fo bebala mamai, mais ye abandi ovandi na kive na Kini, abandi sape na Kini. Basape ebele, basape ebele na Kitambo, basape ebele, basape ya Poto. Lakisa so tia foto na kala na Kinshasa, totala, totala. Mais na football bobozwa. Vie na nga vie mufu mwana liboso grand jogo. Ya beta l'équipe nini? Izi Kitambo deba mata sta Yves Zamu na stade, ngai ye matango deuxième fois grand jogo babenge Serso. Tozwi vie Mikorobo na Kitambo, atiaka penalty na corner na Kitambo. Tozali na Chantal, vie mo Chantal 5 baye batoleraka ye na sport, azanga numéro ya botini, abeta makolo ngulu na Kitambo. Okomi omoni soko nde nabimisi yango, ve Chantal abeta makolo ngulu, bandima ye abetaka makolo ngulu, me bato ya boti bakimake, donc bete dube na botini ekatani. Ve Chantal numéro 5 Kitambo, ve Jaima moto ayamba penalty, obeti penalty ati maboko, ayambi yango. Jaima ayamba penalty. Ve Pelik grand jogo simosi bangamo mosako na bima na beta première division avant Messi na Cristiano, bapeti na ngai basi todise mama bale kosala ko umela penalty so umeli kande elingi na tuni bo numéro ya licence nikomi nango ngai, licence nango nango numéro ya licence na ngai 775 na stade wana. Ngai stade nakotaka te, mosaka bi ya BCBG te, nayaka mpena bato baza kuna, baleki nanga babeta, naye mpe nabeta. Ngai na stade nakota kofele mpo joueur jui na kokanga miso oyo bomona mpena batina bacostomaki mpena koya nyati, nakota fekofa mpo nabeta na division ya suka. Nzambe asalanga grâce, ona yeba décision ozala akutinga na bastar, atinga na leader ya suka Congo, abetaka $200, papa chéri, atianga so nabeza tu na division ya suka. Ayebaka décision oyo ezala, ayebaka nga aza koka koni bosala effort, bokotisa nga mpo napela, bobendaka nga te na osila moto, bopesaka nga courage, nazalaka. Merci infiniment, fidèles internautes. Je pense qu'on se sépare déjà. Mais sinon, ouais. Nga si tobandi sikoyo. Tu as raison, lisusu. Eleki bien. Tu continues. Eleki bien. Te, to raison ngai susu peut-être. Ah bon, mpona moni cameraman nga koma lokwa moto bato bamataka avion, batianga boye. Ah te. Nasi bato bamataka avion, bakitaka avion. Abi 10 minutes eza lisusu. Siko alingi atuna wala baquestion mosusu ezowuta ezoya koyeba, hormis badomaine oyo touti kotanga wana, bakombo nini oyo emarka Kintambo? Lelo boyebi biso oyo babengaka Las Vegas, soki Las Vegas biso bana Las Vegas na ndenge azingoni vie sonnerie na vie Kumaye, beta Kumaye, bogar alataka danger, akenda asala makambo ya danger, ye nde asala groupe oyo babengaka Odeon. Vie beta Kumaye prêtre, donc premier motu na Kitambo aki na 7 parcelle, ye moko licencié te, asala na compagnie moko te, courageux vie beta ayaki mulunda wa bajinabi kamada bato babonga. Kasi ndeko apemba atambolaka na lion wana, lion aliaki te, so lion alembisa atikelaki te, po nte alukaki basili ayiki kamada bato babonga, so bazwi banda kotikela mpe. Exactement. Sikoyo na ndenge ya libanda, au-delà de nos frontières, na banom oyo batangaka et tout ça, bakombo nini esalaka fierté au moins? Toza na Mado Abwasambwa, première mwana mwasi adistinga na ista na aviation. Mado Abwasambwa ayaki na classe yango ye moko. Aza na mboka nini? Ana France. Toza na petit na biso Pascal Asingalembi. Mwana kitambo adistinga na Polytechnique. Polytechnique babandaka 400. Basukisaka 10. Batia photo mo badesina motu batia motu mpasi bokotanga bitangatanga. Sikoyo yaki atangaka trop. Pascal Asingalembi, leka Bernard Manzo. Na kitambo tozana bato ebele danger danger. Bon, na bien, yo sikoyo ozotanga moko te archiviste ya monene monene pana. Bongo na bani. Tokoma to chute na yo. La chute belo commence par nani? Nini tinga loba ya bato bongo. Tala kitambo tozana ba pasteur sero wana Nzambe azoswala na ba pasteur. Premier aumônier, donc aumônier noir na Congo, aumônier alabi pasteur eteyaka na prison. Et c'est plus ozobai mamona pasteur ateyaka na prison abenge aumônier. Sikoyo premier aumônier noir, puis ozoya pesa mbote makambo ezoleka kaka yoka kaka koswanisa yango te, oya mama classe ya mama miziki te. Premier aumônier noir, Taza Lubikulu. Mai Ndombe nsima kaka ndako ya Emir omoni Taza Lubikulu, premier aumônier noir. Yango kimission esombeli lupango wana, atikeli bakoko, ateki te lupango mite, bakoko batiki, bakomisi yango 4. Nzambe asali mpe moni Nzambe nangaka te, bana yango te batekeli lupango, abomi bango. Taza Lubikulu, premier aumônier noir. Deuxième aumônier komona okimaka ta Dimosi oyo ya commune, papa na bawili ye mpe so aumônier akani na prison te, meke eteyaka na prison, ateyaka mpe basoda, ateyaka na prison. Donc leso kitambo eza mabele moko biso moto négligeaka yango, moni biloko to ya liboso. Na bacommune mosusu. Commune mosusu eyebi makambo na bango mingi te, mais naobetela oke oyo ya biso toza na biloko brut, toza na biloko moko trop natif. Commune eza na beach premier, bato ba beach ya kala chanik, bato bakende Braza wati boye te, eza na beach. Commune eza na beach, l'unique commune na capitale. Je dis bien l'unique commune na capitale. Okobotama obimi te, donc onuni ya mosali nyonso babotela maternité ya Kitambo. Soki ozwi appendicite, okende hôpital ya Kitambo etalana. Soki oza mwana mwasi otangi na Mamelo, mwana mobali oye missioni te, okeke Saint François, bondeko nsima oye Saint François. Osisi obetaka bale lokola yango, okoti Vélodrome to stepe. Soki osisi mambo esimbi te, yango okufa na yo, okufi, toke kundo na cimetière ya Kitambo. L'unique commune Bandal, bango te babotama banda Clidex ye ti lelo esilaka te. Pembe na Molar batongango ndambo, bango te babotama na bango awa. So mwana botami na Bandal, mwana ba 90 oyo 80 ti 60, tuna kaka motolo nanga mpe yaka na Kitambo, bango te babotama baka ba Kitambo. Sikoyo yo tokoclasse yo na molongo ya bato nini? Nga papa chéri alongolanga mwana Kitambo, akomisanga ya monde entier, mais makila ezali awa, mais naza ya monde entier, naza ya monde entier, naza mwana ya monde entier. Premier bana mike ba âge moko plus bas bayemba, oza na ba 16 ans, mwana Kitambo nde bayembaki liboso. Dadi Bitodi, kamada papa chéri na nsima so ya na koko Bitodi, bana colonel Bitodi. Papa Félix azopesa, azosala kopesa passion, akablaki mpe mwa eloko na Setembana nde batandaki bagénéraux na bagénéraux. Colonel aki na suka na colonel Bitodi, papa ya biso, papa na Dadi Bitodi. Dadi Bitodi bayemba ye, papa chéri ayemba ye, masa na ye bazalaki bien petit, mais si bayemba ye. Siko avant to clôturer lisolo ya Kintambo, qu'est-ce que tu déplores? Et puis na Kitambo nalingi nabakisa Kitambo. Ok, bakoki koyoka mpe bakoki. Papa Simon Kimbangu atikani kimbangisi te, ye atikaki Kintwadi. Kintwadi baadepte ne nani? Moto ya liboso nani? Taza Mampani, nsima Utoko na Ngola na moko ayaka na Braza nani, moko ayaka na Braza, baadepte na ye moko akenda Braza, mwana na ye Diangenda nde aye kolongola Kintwadi na omoni fintoka Kimvula obucala pembe na baluo animateur ya Kibinda koyo bakangama na bango. Mwana na ye Diangenda mayele ebele, akolisa eloko ya papa lokola bapelistor basalaki pere atikaki eloko moko, me bokomisana baipele, bokomisana babandal. Ye mwana Diangenda ayaki mayele, asangani bandeko na ye nde bayezwa Kintwadi ekomi na Kimbangisi na première église na Kitambo na magasin. Et puis bapanzani ti bakamba ti bani, mais église géniteur na bango eza oyo ya Kitambo. Oyo ya Kitambo ekoma bongo mponi poko ekomaki mokie na Lusambu na Bujala yaki Kintwadi, bandi babiso Kimbangu. Pere atika Kimbangu te, atika Kintwadi, baadepte na ye tazama mpani na Mai Ndombe, nsima otoko Braza, moko aza soki na Angola. Voilà, to emoki ya Kimbangisi mpe bandi na Kitambo, parce que parmi baeglise ya liboso mpe ya protestant ya biso toza po protestant. Moto asala protestant aki cardinal na catholique, aprotestaki na baloi yango asala protestant, tobengaka missioni. Aki cardinal na catholique, alongwaka mpo baloi mosusu balingaki yango te, aproteste, aboyi yango, babenga yango protestant. Lobi euti na protestation, donc moto aboyaki. Yango yango église protestant, biso nakomisa yango baseleko. Kutu na Angola abenga yango Ibla, Igreja Batista d'Angola. Donc awa abenga yango Sebeko. Yebisa, limbisanga mpona bango ebele, mpona vanda kuna mpe Igreja Batista d'Angola. Ocomprendre, moto asala yango komoni aprotestaka na catholique mpo azalaka cardinal. Yango asala protestant, eza lokola vite euta na Imana. Papa tobengaka ni veme sera papa Rafael asalaka Imana kaka. Moto emonaka na Vita abula fo abimi akesala Vita, ndenge mpe na Imana moto abule fo akesala Renaissance. Mais équipe na Congo eyaki moko, babandaki nanu Imana, moto asala yango papa Raphaël. Ok, d'accord. Alors, Blanchard Mosaka, on comprend que vous êtes un archiviste et puis tu as beaucoup à dire. Le temps biso pe totika yo temps au 10 minutes ekoki. Voilà. Tenga ko ressources eza bino ka minute na pile na bino. Oh, se ressourcer lisusu. Na bino ka minute na pile na bino ngana non. Cela va donc Na ka sito ça peut bito bani na sosiko to bani kasiko. Te wana nde ekosunga yo. Bilo ka kitoko pe ya ebele te. Yo lamba fuma nde mona pondu. Ata yo moko. Soso nde mona ngai ngai. Biloko ya kitoko ya ebele te. Ntango akala so batindi ami pondu na ndako, mama akotinda otoka, mais soso akoboya, okozwa mokonga pere. Voilà, un mot par rapport à bandeko na biso oyo batali biso à travers le monde, voilà, moi. Balimbisa biso, nazalaki trop archiviste ke porte parole. Eyekaka mpona kosala mwa couleur ya baémission. Émission te, tokosala yango ndenge moko te. Yango moi papa Chéri apesaka mwa grâce na panzanaka mpo bolulaka nga, mpo bolukaka nga. Eza lokola na fête moko, mwasi moko atika leçon te, bozokanga libuta na berere, omona mibali ti bakotika kotala epa mosusu, bango otakali te, akomisa bango lokola ventilateur. Soki mpo batalaka kwisi ndenge nasalaka, luka natiaka biloko ya sika mpo bolukaka nga. Mais balle de match ezoya, papa Chéri aza na studio, misu na calendrier, mbongo na Kisangala, toza ya bino. Na profite napesa maître Auguste mbote ebele, PDG Ali Maimona, pasteur mbote ebele, tete ne maboko banque, Willi Etoka, Teo Zambota Zambrum, son excellence. Et puis napesi pasteur Ali Maimona mbote ebele mpe baza maire Ono Lubaki. Numéro na nga 09 98 12 37 12, 09 98 12 37 12. Ani Chitu, Ani Chitu. Astre de lumière. Astre de lumière, derrière une gramme, il y a toujours un grand homme qui s'appelle Mobaya Boya Mbindo. Mon ami personnel. Un télo à Londres. Bienvenue Mambata. Ya basosisi mofu bokela mpe Auguste Mukadi mpo bakona bango batanga na Londres. Numéro nanga 09 98 12 37 12, 09 98 12 37 12. Bogara bachroniqueur ye ye so osali émission fo monga akimi na bafese mpo nga gagné nga bala mindele. Merci infiniment, fidèles téléspectateurs. C'était là donc un spécial. Fila, fila. Ah, fila. Ah, fila kutu ozongela ye pa lobi azotama na lokolo no ba ki archiviste. Bon. Mais ça mère là nga jo mo ba proverbe. Tosala émission une heure d'état 15 minutes, proverbe esilaki, esuba akimaka na ye lokola mpe ye ya kolobaka likambo te, topesa chance. Exactement. Ntango oya te, bolobo suka bingwele, bingwele suka bisala te, afo loba. Merci infiniment, fidèles téléspectateurs. Vous comprendrez que c'est la fin de ce spécial et nouveau numéro, bien sûr, de Freezone Expression, ce magazine qui vous informe surtout, sauf de rien. Et ben, nous sommes arrivés donc à la fin. À titre de rappel, comme invité, c'était Blanchard Mosaka, qui est autre que le porte-parole de Wenge Musica, bon chic, bon genre, qui n'est autre que, donc, il est porte-parole, mais également archiviste, également de surcroît. Et très rapidement, je pense que ces instants vous ont plu. Et je ne peux en aucun cas quitter ce plateau improvisé sans remercier toute cette équipe qui m'a tenu compagnie en ce jour. Ils étaient là, très dextères et fidèles à leur poste. Il y avait à la caméra Rudy Bonteke, un géant homme, voilà. Un géant homme. Géant pourquoi? Mais bon, moi personnellement, je ne le vois pas très géant. Peut-être il est géant, voilà. Il n'était pas seul, il s'est fait bien sûr seconder par Pichu Mancia, le véritable PM, je le dis en connaissance de cause. Et merci infiniment à vous, les cousins, de m'avoir tenu compagnie en ce jour. Et très rapidement, je fais un spécial clin d'œil à monsieur Yannick Bongondo, monsieur le directeur, hein, 4 fois Mobali, ça en valait la peine qu'on puisse en parler. Je vois également Agassi, je vois Ngouli Kibonge, là nous sommes à Given, voilà. Et très rapidement du côté de Londres pour faire un spécial clin d'œil à celle qu'on appelle Jenny Lema Aquarium Yamboka, 3 fois belle, je le dis en connaissance de cause. Voilà, Jenny Lema Aquarium Yamboka, 3 fois belle. Je vois également Brenda Moubiala. Voilà, Moubiala, en bas, voilà, en bas, excusez, la fille la plus stylée de Manchester, Brenda Moubiala en Paba, voilà. Merci infiniment à toi. Le pasteur Clovis Fempa depuis Londres, merci. Merci également à Mobale à Boyambindo Naye. Bienvenue Mangwata. Je vois également depuis Paris, France, maman Florence Philo Zantoko. Merci infiniment de nous avoir suivis. Monsieur l'entrepreneur Gloire Nguébé depuis Paris, France. Merci, merci. Ngouli Kibonge, j'avais déjà cité. Je vois Doris Fimpa, First Lady. Il y a également voilà, Elvie Moulé, hein, voilà, Moulouemi, hein, il y a Mancia, hein, voilà, Elvie Moulouemi, il y a Mancia. Merci également à toi, Michel Kakia, hein, merci infiniment aussi à toi. Il y avait Arigra Dikei, Becky Niembo, la Champagne, merci également à toi. Voilà, ça on en avait parlé. Anichitou, Astre de Lumière, merci Premier ministre, oh là là, c'est grave. Gassi, voilà, on en a parlé. Feza Schengen, qui nous a d'ailleurs accueillis avant de... Voilà, pardon qui? Mireille qui? Mireille, voilà. Ah, Mireille. Oh là là, voilà, on a loupé. Sinon, c'était là donc un spécial numéro de Free Zone Expression. Si vous avez aimé cette émission, prière de nous contacter sur les deux numéros qui sont repris au bas de vos écrans. Voilà, il y a un numéro qui est de l'étranger et le mien qui est de l'autre côté. Je suis Tonton Réel, mon bémola. Voilà, la vraie voix de son voix, juste pour vous servir. Sinon, on se revoit incessamment pour un tout nouveau numéro de cette émission. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de visualisation de nos contenus sur Congo Esengo officiel. Bye bye et à la prochaine.